La famille, mbote, bonjour, bonsoir. Naina sa vidéo pour la Sabino kiss pour na kosu. Remeza kiss mo malam. Ngala sali kosu 2 semaines. 3e semaine ngala kota ndena yako kutana mwana ndeko na ngamoko. Ndala ksenga kiss yo ye pas akina kosu. Alinga neko ki hôpital tene bando luka kana ordinateur ebika bana ba jeune garçon. Des jeunes garçons à 18 ans, 19 ans. Et puis quand baza dit na ba ordinateur a luki ko retrouver kisio. Kisio ça siro. Et ya siro ya Credivat. Bon moni ondeza. Eza vraiment bien. Et ya vraiment bien eza boye o ko melango de jour na melaki ngo de jour. Na bandenge ça parce que na ipa na kosu. Bon quand même voir mais si qu'on a koso la soute. Tika ya muke ba ndam. Na continue peka toujours komela. Donc komela mulangi mbimba 2 jours na tongo na poko volala. Bon volala teti ba 18h 17h na tongo meno na tongo ba 8h 7h 6h wana omeli na allez ba 17h 18h so omeli ngana mela indengwana. Msopo lingi 3 fois pe omeli na tongo na midi pe na poko. Et ça vraiment bien ça on y a Credivat et ça makasi biso ana Belgique et ça Credivat bon na ebité be batu musu na mboka mususu wa za na posa nango bon na otsape numéro nanga je ne sais pas on ne sait jamais et ça vraiment bien azaki na kosu mona comme même kutu même gobanga na sali batanga wisi na finiki na sansi batanga wisi ba matiti musu na finiki liputa na musu na pakoli ba vix simba kité mais loko pe simbinga yango juka na kende pe pas médecin akomelenga kisi na ba na kenda liboso pas médecin akomelenga kisi na meli na esu kozonga ju na bande kozonga na ba komela kisi musu ba ngaba sanga traitement pe ya corona ndene ko puta na mwana yana nga na ale na nzela nda betna atuninga ben to tunu besanda bine na obela kosu ndai ko laksanga ipina nga na Credivat boyeboy ndai ko laksanga kisi atindeli nga na kombo na message photo na ona message na ngende ko somba en tout cas na senga même nzamba pambola mwana na po ete na banga ki mabe ana tanda na rendez-vous à corona na banya basala nga pe bimena on négatif na mele pe da kisi je ne sais pas donc ça ma kisi mo vraiment très bien et ana ngo facile à osala et ça kaka ozwa ma moto au bouloir moni au bouloir ma moto si na chauffer déjà uzika ma moto tiena kopo tiena o quantité yo lingi ozomona ngala ndo mela kopo mobimba ndo tsa kopo mai mobimba oyo na chauffer mai bomona moni kopo ngala mela na ndeti ba mai moto boye ko tsana verre ngala mela na ngala plastique batu so balinga kopa plastique te me ngala kipala ngate plastique verre no mais ndeti moto boye tsa suna place na verre munoko so pofo mela ngona moto nango popende sala bozomona otie mai na kopo oyo mai esuki ata mai esuki a moi bomona na nini na vidéo pe parce que na osela la vidéo à laptop na sombi caméra te na osomba caméra mai esuki awa moni mai esuki awa allez kisi yango eza na mobimba bomoni kisi eza awa moni kisi yango awa ofongoli ya ba siro kaka obouge yango na nzela to fo obouge na obujango bouger pena bien po sangana po bika ne vandi wana bien te o bouger ali o fongoli omoni mesure yango awa moni mesure yango yo yango ta kopo yango yo moni na tie pende mo ebele moni ezaki awa monde na tie su awa donc kokine pe omela oyo ndeti boy omeli ndambu na tongo ndambu na moyi na tongo eti ba 7h 12h omeli na poko apo omeli ale lobi nango suso sombi pe mulangi su ndambu otika la na ka ndimi te ko ka deuxième jour oyi pe omela no pe donc
omeliso ndambo wana etika lomeno na tongo ya lobi kuna osompe mususu omelo eza nango mabe te ko soki nini mpo nga na million eso bino pa vérité yango moto ebikisi nga na kosu yango oyo nalakisa bino su bien ta nayebi te na bamboka nini eza biso ato wana Belgique nasombi yango na Clédivat bomoni mpe kombo eza sans cycle bakomi na français awa biso awa eza néerlandais tolobaka. Allez, ozwi lutu obaloli omoni obaloli lutu baloli ya mabete na munoko ya nango goût na munoko obaloli eza vraiment bien etia nango mpe couleur so nini teta ota couleur na bomoni wana lakisa bino ngo na nini ya te mpona osala caméra te ya nango ka mai esali mwa ndambu couleur ndeti moto tie te neti moto tie mwa te ezwi bien te nde yango osala vraiment kitoko donc so omelion kaka 4 jours boye osaleli yango bie 3 jours omona kaka kosu nyonso esili eza vraiment bien. Omonta yango na omela bien vraiment faut omela yango na moto omoni na moto vraiment bien nga na omela yango mikolo ka boye ntongo poko mosusu mpe ntongo midi poko eza nango mabe te ko soki olekisi dozi obeli soki esali yo soki nini no yakuta ekipe nango dozi te komea nde molangi mbimba mbala moko te omeli otie ndambu bino bomoni elaki awa natie awa ali na otia susu awa deux fois so omela ntongo midi poko otie so koso eleki makasi otie pena ndeti na bande pa 3 fois nde natie boye 3 fois ntongo midi poko ali oyo wana etikali na koomela yango 2 fois pe moni 2 fois to pe 3 fois pe ka susu bepe 2 fois tongo midi ya poko na sombi mususu na tiepe eza vraiment bien très bien kiti mo kitoko so bomoni vidéo bo partager bato mususu baza pe na posa nango na Belgique ya na Clédivat bomona kombo yango Clédivat. OK, merci beaucoup. Aussi nous bomoni eza vraiment très bien na omela ngo donc bien penda. Il y a la goût ma bête donc même moi la mouke bon même t'as laissé moi na 12 moi na 18 ans moi na 18 ans OK somba on peut se renseigner car pour na Clédivat pour ba commis peu moins 12 ans moi na 12 ans ko mela ngote n'est pas employé durant la donc ko mela on peut na nzemi pété donc ils en dengwana otie na ma ya moto omeli vraiment bien. OK na otia numéro na pesa 046662 70004 so ya mususu wana mwa question tout na boyeboye so po moni ko benga on ne sait jamais mutu mususu amona ka inutile mais na mutu mususu oyo pende ko toucher pe ana posa nango pe donc on a lobby kaka bomona mabete ngamu boyoka voix na ngai loko pe bikisika kosu na bando olala te na bando comme ko sana ba insomnie pona kosu po esila na selbe matiti ba bloke belé batanga usi na finiki na sokoli ba maywana na pakoli ba vix donc bande kutu ko simba te kisho pande mbalo ya onde mute bikisinga ona la kisibino oyo bande lisusu yango yana ya Clédivat yana on peut moins cher 2 euros sur combien 2 euros 80 donc ça 3 euros aux yango ya ba 2 euros 80 2 euros 70 c'est pas la biso à la Clédivat yana au moins cher. Merci beaucoup so tali vidéo s'il vous plaît likez abonnez pour s'abonner nzamba osunga malembe makambo na makamba kitoko toyebaka nyonso te toyebaka ndambo mono yebite ngapende tikisi na yebaki yango te mwana 18 ans mutalakisi ngango jeune garçon na biso ya quartier na biso kaka ya 18 ans na kutena na nzela ndo kende cours na classe
Maman Blandine, je suis malade. Si malade, pourquoi? J'ai la toux. Moi, je connais un médicament à Clédivat. On a parlé de solo Luanal. Alaxima Kissi. C'est ça. Ok, merci beaucoup. Nzamba Pambo Labino. Bye.